Molimo Ani. Tentation oyo esalaki ete ye akangami deja na place. Nkolo Yesu alobi ete otali ndako ya bato, osali nini? Oyibaki yango deja. Otali mwasi ya bato, osali nini? Okweyaki na ye deja. Awa deja Eva akweyaki na ye deja na makanisi nde par tentation wana, par séduction, aséduire lisusu nani? Adam. Et puis Adam na tour na ye akotisa twalumuki lisusu na séduction wana. Nde wana bayaki kolela nini? Mbuma kiye misala ya fruit oyo tolingi koya po tobanda kokota sikoyo. Amoi kozala na likambo mosusu ya koloba po toza kobenda repos na biso na place oyali ke. Yeah, non, eza po nayebi akoki mpe azalaki mpe ka faible, po azali Adam azali mpe ka faible bongo. Mpo nani arefusaki te na première fois ntango ayebisaki? Fallait arefuse yango. Eza question ya première fois te, eza question ya Bible elobi te ntango nyoka na Eva basilisi kosolola, Eva amoni mbuma yango abi oyo ezalaka kitoko mpona kolia, et puis ale yango, et puis misu nesali nini? Efungwani. Oza kocomprendre, mama ya likambo ezali awa, basymbole kaka eza koleka awa. Eva atalaki yango, amoni yango, nzete yango. Ntango atalaki yango, amoni mbuma yango, asepeli. Place ozali awa, nzete toloba banzete bazali banani? Ezali eza soki nini? Nzete ezali bato kaka. Bato kaka. Amonaki mutu yango kie Adamo. Po balobi ezalaki na katikati mpe ya na katikati ya jardin. Amoni nzete, mais surtout mbuma. Keba, amoni nzete, asepeli yango, et puis amoni mbuma, ale yango. Mais Satan alobaki nete kosimba yango te. Te, ye moko Eva moto alobaki te. Et puis alobaki kutu na biso ke tomeka kosimba mpe yango te. Mama Ani, makambo eza koleka awa eza kosenga bakulutu ndenge batika bakulutu bacomprendre yango. Mais okoki mpe kozala na libandi, oza mpe kaka kocomprendre te ke basymbole kaka moto eza koleka awa. Yango wana, mama ya likambo, toza koloba awa po topase na sujet mosusu, punition. Tokende mbangu po tozongela awa. Punition nini yango Eva azwaki mpo ya nyoka? Toyoki kotambola mabele mpo kolia nini? Totie place wana entre parenthèse ya mbuma, mais tokoki kokanga yango bien te mpo bavide eza nani. Tokita na Eva, punition nini yango azwaki? Alobaki soki aza na zemi akozala na pasi, mpe kobota nde kozala na pasi. Kobota ya pasi. Ya pasi, et puis mobali akodomine ye. Mobali akodomine ye, bolingo, et puis? Yango kaka. Bien, kanga de punition wana azwi: kobota na pasi. Balobi te kolia na pasi, kobota kaka, n'est-ce pas? Qui est place oyo matriaka bamama ebandi koya. Eza pene ya solo. Condition ya kobota na pasi, tomoni yango na eloko moko te na mabele sino ke banani? Bamama. Bamama. Et puis mibali kodomine, mibali bazodomine basi ya trop. Bien, eza na kati wana, n'est-ce pas? Bon, tokita sikoyo na Adam, punition nini azwaki? Boyeba ayebisaki ye akozonga mpe poussière, et puis akotravaille na pasi. Donc avant alia, faut atoka, faut akemba, toko motoki na ye faut ebima. Oyebi so émission moko tosalaka ya femme, tolobaki ete mobali role oyo eza nini? Akende kosala, et puis aye na biloko. Oluka eloko ya kolia. Elingi ebaki responsabilité ya bana na mama na bana ebandi koya. Mama Ani, po tokenda mokuse mpona bandeko oyo baza kolinga bayeba mpe kote nini tozali kolinga kokende, sino te tokoloba totalement situation yango ndenge ezali te, mais sino tokotika mayele ya bato etravaille. Punition ya Eva eza relié na maternité, punition ya Adamu eza relié na ntango maternité ya mwasi. Yo tombola lesa na pasi, supporte libota na yo na pasi, parce que na jardin d'Eden awa bazali, jardin yango biloko ezalaki nini? Gratuitement. Nzambe asalaki jardin yango mpona bango balia gratuitement, sans effort. Nde place okoya komona ete immédiatement bakoti zamba, bakangi miso, moto emonaki mbambuma yango. Te, po abenganaki bango te, achasaki bango na jardin. Achassi bango na jardin d'Eden parce que bakende koluka sikoyo responsabilité yango ya kosala nini? Ya kolesa libota mpona yo Adam. Et puis punition wana ezwi place, achasse bango. Banda lelo kolia ekokoma nini? Na pasi. De place wana oza komona ete, mama Amina, basembo nyonso toyuti kolobela esili kokokana ete mwana moke soki azali kosokola, aza na 2 ans, 3 ans, oyebisi bokende kosokola 17, elingi ekoka vampio eya. Bana ya basi na bana mibali okuta bango bazosokolaka wana mutakala, sans bilamba. N'est-ce pas? Bana wana so bakomi na 5 ans, 6 ans, bokende kosokola na même action wana kaka bayebisa moto bazalaki 2 ans, 3 ans, okomona bake kosokola mutakala. Bango bakoki na bango toujours kokende kosokola mutakala, bake mais sikoyo ntango baâge bandi kopusana, nde namonaka bakolingi soki kosukola te. Moi bamoni sikoyo balobi faut balata obi bilamba. Il faut balataka leçon avant basokola na même place wana. Mais lobi lobi baza kosokola wana kaka nini? Mutakala. Mpona nini sikoyo oyebisi bakende kosokola, mais bakomi koboya? Po bayebi ke banzoto na bango, balingi koexposer nzoto na bango te. Misu na bango esali nini? Efungwami. Bayebi mabe na malamu. Sikoyo ke faut babatela nzoto na bango. Awa na jardin tozali, Bible, misu na bango esalaki nini? Efungwamaki. Bayebi sikoyo valeur ya nini? Ya banzoto na bango. Basali nini? Basali makambo mabe. Bana mike bayebani kolata bacaleçon, balingi su kosokola ndenge basokolaka te. Mpo na nini? Mpo bayebi bayebi valeur ya nzoto na bango donc. Bakomi koyeba importance ya nzoto na bango ya mobali na nzoto na bango ya nini, ya mwasi. Place oyo ntango bale mbuma, misu na bango esalaki nini? Efongwami. Balati bilamba te, kasi bazwi maboko na bango, basali nini? Babombi banzoto na bango ya mwasi na nzoto na bango ya mobali. De place wana Nzambe achasser bango et puis asaleli bango nini? Bilamba mosusu. Mama Ani, oza na likambo nini koloba awa na moni? Yeah, donc yango kaka nde tozolobaka. Donc bayebaki mabe na malamu. Bon, yango kaka. Nzete baliaki, nzete ya nini? Nzete oyo bapekisaki bango balia te. Bayebisa bango soki balie nzete yango, bakoyeba mabe na malamu. Bale nzete ya connaissance ya malamu na mabe. Awa towuti kolobela bana mike baza kosokola lobi lobi, bayebaki valeur ya nzoto na bango te, bayebaki malamu na mabe te. Kasi na data be basali nini? Bayebi nzoto na bango, bakomi kokima kosokola. Olingi koloba likambo? Te. Tobenda repos na biso awa. Ntango tozali kozonga bongo, tocontinuer na sikoyo koya ya Kayen eye. Halleluya! Alleluya! Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Odumejeje, Jesus na-edumeje. Odumalala, Jesus na-edumala. Odumejeje, Jesus na-edumeje. Odumalala, nani Jesus na-edumala. Odumejeje, Jesus na-edumeje. Odumalala, Jesus na-edumala. Odumejeje, Jesus na-edumeje. Odumalala, nani Jesus na-edumala. Duru anyị je, Duru anyị, duru anyị je. Anyị si gị duru anyị laa. Duru anyị laba. Ọpụpụ na mbata anyị n'aka gị gọzie. Duru anyị Ọ bụrụ na i chere obodo n'efu ka onye chere onye chie. pụrụ ichekwaba anyị. Biko chebe m, chebe m, chebe m, chebe m, chebe m, ka ọ dịrị obi m na mma. Chineke maghị. Biko dube m, dube m, dube m, dube m, ka ọnwụ ike ghara ịfụ m anya. Ka ọnwụ ike ghara ifu. Odumejeje, Jizọs na-edumeje. Odumalala, Jizọs na-edumala. Odumejeje, Jizọs na-edumeje. Gọzie anyị, e. Odumalala, naanị Jizọs na-edumala. Odume Kpọbaranụ m Omekanna ya. Alléluia. Hallelujah. Mama Ani, omoni milulu oyo, n'est-ce pas? Somo. Biso tosangisaka makambo nyonso, ba pays nyonso ya monde, aussi longtemps que likambo eza nango malamu mpona Jésus, tokosala yango kaka na kati. Mama Ani, na banza tobandi kokende sikoyo na katikati ya conclusion ya tokoyi na conclusion ya jardin. Tolobelaki makambo ya création premier épisode, totiraki conclusion. Toyei kolobela makambo etali Eden, toyei kocomprendre ke Eden ezalaki place mosusu, et puis jardin mpe ezalaki place mosusu, et puis na kati ya jardin nde place débat na biso esuka euti kolekela. Mama Ani, est ce que oza na likambo olingi korevoir concernant jardin? Yeah, donc ntango baliaki, bapeshaki kaka wana, Nzambe abenganaki bango, abengana bango kuna na kati ya jardin kuna. Donc alobi: "Ale, bobima, bokende." Sikoyo lokola bazalaki ni, Nzambe aya kosala bango elamba ya peau. Donc Nzambe azalaki quand même gentil. Bato bameli lisumu na ndenge na bango, fallait atika bango bakende kose débrouiller bango mpo basala bilamba ya ndenge na bango. Nzambe azali toujours Nzambe na mawa, aza toujours wana mpona biso. En tout cas, Nzambe mpenza aza Nzambe mpenza nde asalelaki.